Bana Congo, bandeko bolanda biso partout à travers le monde, nayebisaki bino année oyo kaka avant ebanda, ngai Keni naza na pression déjà ya koluka bato, na koluka bato neti nguba, parce que année 2025 bokozwa nga Ken Mpiana lisusu ya ralenti te. Nabatamaki, tokende na ndenge ya clair, nabatamaki mpo na masolo ya administration. Mais na minute oyo sikoyo, en tout cas merci na prophète Emmanuel Dodi, merci sœur nanga Pauline Lumumba RDC Monde, merci oncle Patrick Amisi ya mama Gilene Ngongo, bato oyo batika ye nga te na bamoment difficile. Papa na biso Emmanuel Dodi atielaki nga bamoyen ntina suka, azweli ngai na ndako, apesi na garantie. Fally apesaki ngai te, musicien moko ya mokili na bamusicien nyonso nasaleli bino mosala ya ofele, bobwakisi nga na moma ya pasi. Nazoyamba Mon Cœur TV, azali parmi bajournaliste ya France oyo bakabola deka. Ye azali na mopanzi ya Fally Ipupa, bandeko mosusu ba Marlène bango bakenda na mopanzi ya Ferre Gola kuna bamige niema. Tosolola na ndeko na biso Mon Cœur TV. Mon Cœur TV, bonjour d'abord. Bonjour Ken Piana. Bonne santé. Ça va, par la grâce de Dieu, ça va. Au moins, kaka ça va. Kimi ezali. Kimi eza. Tomoni Fally auti koclôturer année awa na décembre, abeti bibetabeta na baprovince. Botamboli makasi, eh? Eh, papa tika. Fo olingaka Fally, fo tambola ti. Partout tokei, tolandi Fally partout ti tokomi na suka. Tolongi. Tozela kaka 2025 stade. Eh, tobeta yango Stade de France, tobuka yango nde tobukaka Martyr. Ndenge bato bacritiquer babe Fally mpo babeti nde na baprovince, mais kuna bapiaka esalemaki mwa makasi. Yo en tant que warrior, mopanzi sango, olataka, olandaka Fally partout par rapport à baréalité oyo yo vivre Fally ya province, okoexpliquer bandeko baolanda biso nini? Bon Ken, eloko nga na oloba bongo, Fally abeti na baprovince, d'abord nalingi na expliquer eloko moko. Fally aza na akobeta na stade na 2025, il fallait aleka partout na baprovince na kati mpo abimisa foule wana baya na stade na 2025 wana. Pla ya papu, pardon, ozo comprendre? Sikoyo bamusicien oyo bazwaka papu asala eloko te, baprovince yango wana batia date, bakende mpe babeta. Banda monde ebanda na bamusicien, kendi oza journaliste koni, oyebi makambo ya miziki koleka tanga musicien na nabeta na province. Natuni yo siko question, ozongiselanga. Nga oza droit to nanga question. Mais sikoyo na nabeta na province nde aza te moto ya liboso. Te, wana toloba makambo ya communauté congolaise. Kasi oyo eza mpo basali wana batia yango mpo na motu nyonso oyo abeta. Loba na Congo moto akota baprovince aza te, mais koloba te ke depuis musique ya mokili ebanda, koloba ya mokili te. Nani mokili, nani musicien, nani, ezala ya Congo to Afrique, nalobi Afrique mobimba, nani abeta, musicien abeta na province, akoti na kati ya na Allemagne, place tokotaki na malili kuna, nani yango abeta kuna? Aza yapi? Ata moko. Fally, moto aoze akoti abeti. Est-ce que oyebi ke même elongi na yo oyo tozala nango na 2020 na concert ya Fally ya nini, ya Bercy, oyebi ke ngai na tozala na Bercy, bavideo mpe ezali? Oyebi ke bavideo mpe ezali? Bah oui. Est ce que ozo reconnaître ke ngai na tozala na Bercy? Bah oui, nayebi, nayeba te ndenge nayebi. David na yo ekotikala kaka oyaka poto ya kolandaka kaka Fally, projet eza te, famille egangelaka yo te, donc kimukala nayebi te, parce que kolobaki oza journaliste nayebi te, parce que baninga na France bafandisi baplateau ebele. Kimukala ozalaka na posa ya Fally asala neti nini? Mpo partout abeta, ezala na province, ezala wapi, olingi kaka présence na yo, olingi kaka kolakisa elongi. Souci na yo epa Fally ezalaka nini? D'abord, Ken, oyebi nga bien, tozali déjà bambula ebele na yo, oyebi pourquoi Fally azala d'abord ndeko na nga. Oyebi Fally aza ekonda, nga naza ekonda, ekonda kiri, nga ya kiri. Nasi na expliquer yo, moye tokota mosika eza te. En plus nalingi, nalingaka Fally na ndenge ya solo. Eza neti babiso bo tosala makambo na sese, tobima liboso te, moye tolakisa mokili te ke nga nde il faut Fally, nazala na Fally. Bongo so nazala na Fally, fo nabela mokili ke nazala na Fally? Non, nga nazala na Fally. Nayebi soki Fally apesaka mokanda, botiaka tembe poani. Nga so oza mokanda na nzela Fally, eh. Zela Flora Sibatala, Flora Sibatala, mwana Manyanga. Mwana ya Manyanga, Flora Sibatala, mwana Manyanga. Merci beaucoup. Kotala baane ebele boye, toyebi ke mwana mwasi soki aleki 18 ans akomaka na mwa mayele. Kotala yo déjà na ba 2020, ozoya makambo ya Fally Ipupa, oyaka kaka tolo na ezalaka toujours polele na mabele ya minene oza nango, oyaka toujours mpo tolo polele. Nga kanisaki ya mosusu après 4 ans, après 4 ans peut-être, bon cœur okochange na yo, olobi no vie ya musique oyo mpe naumeli nango, mpo mwana mwasi déjà soki vie ya musique okangami nango 2020, tokomi ti 2024, tozokende ti 2025. Donc mpo na nga, nga na yo découvrir yo na 2020, nde eza ane na ngai liboso nayaki poto. Est ce que ozo assurer biso loyenge na yo ya bitambo ya tambola oyo, ozomema yango ntina 2025 ou ochange na yo mosala mosusu, mpo Nzambe aza na besoin na yo osambela mpe bacamarade ebele ozalaka na bango ya génération moko bakufi kufi kaka boye likolo ya kolandalanda bamusicien basege mignon oyo bazalaki kobima na basi ya baage na bino, bakufi kufi kaka boye. Bana basi wana lelo bakomi oyoka somo ke monde ya musique eza mabe, bakimikimi. Yo vie na yo ekotikala kaka na libulu wana? Non, nayebi te soki na 2025 ozala kaka na vie ya désordre. Fally buta akende obeta na mboka boye, olandi, akende Suisse, olandi, akende place boye, elandi. Nayebi te soki bandeko na wana Kinshasa aire babelaka, soki mpe ozwaka mpe motivation wana ya kolandela. Ekoki te. Question yango wana na pose yo. Naina biso eloko moko. Omoni, biso tolinga Fally mpo na intérêt te. Tolinga Fally na motema mobimba. Ozo comprendre? Eza na bato balanda Fally lelo, alandi Fally nsima azwa soki eloko nini. Non, déjà moi, nga nazala résident. Naza résident na France. Ozo comprendre? Na dépendre na mutu te. C'est juste je nalingaka papu, nalingaka papu akozala na bakisa un plus nanga mpo ebakisa, ematisa ye lisusu. Nazwa tuna yo na bi olingaki na bolingo nini, mpo na baconcert nyonso yaka mabele nyonso kaka polele. Kaka lelo ngo na biso na bi bakisaka jaquette, mpo nalembi kozwa baimage ya mabele ezozala polele. Olukaka nini na makambo ya Fally? Mpe soki concert ezobetama, oza parmi bana basi oyo bakendaka kaka liboso kuna o soki moto aza na podium amona bango mpona visibilité? Tu sais que moi, je suis mariée, j'étais mariée. Tu sais, nasali 21 ans na mariage nga. Nga tosala divorce na 2021 déjà. 2000 combien? 2020, 2021 oyo nde nasali divorce. Ti tozalaki na yo wana. 3 ans ya divorce déjà, ndenge oza? Nde naza bongo. Ozoyeba te. Ebongo loyenge ya boye, mwa mobali nini ondima na loyenge osalaka wana ya kolandalanda Fally? Nga alingaka Fally mingi, mpo bino bokomi kolinga Fally koleka na bapapa baboti bino, na bamama baboti bino, na mibale oyo basupporte bino na bandako. Bozolinga bango esu te, botie Fally na première position. Mais mobali aza mpe na réseau ya bamibali, baa na réseau mpe asala na bino badivorce. Ken, nga mobali akoboyanga te na vie. Place naza, naza pa mobali, oyebi bien ti tokosa émission epa mobali ana tante, c'est ma vie. Wana mobali ya sika kaka, totika lisolo na ye. Nazo expliquer, nazo expliquer. Nga soki olingi, il faut linga papu, c'est numéro 1 d'abord. So mobali olingi nga, nayebi biso numéro 1 papu na baconcert. Oza d'accord? Oui. Ah, tokumbani. Soki oza d'accord te, mosika. Nga papu nde. Da mobali andima yo, andima papu, andima barisque nyonso. Toyokake défenseur akomi kosakana na bino bana basi wana bolandaka Fally, azwaka bino, asakana na bino. Donc tozala mobali na ndako, mobali andima mwasi na ye akende ozala exposé na oyo nyonso. Tozoka défenseur azosakana na bino bana basi. Déjà soki olobi défenseur, c'est mon frère. So oyebi te, oyebi. Défenseur frère na nga. Biso mpe totya baescalier mpo défenseur mpe amata koma place akomi. Déjà nasali, napesi ye mbote. Défenseur, c'est mon frère. Moni internet balobaka kaka, mais moi je crois pas, parce que défenseur aza na mwasi nde na ndako na bana. Ozo comprendre? C'est ça en fait. Eloko ndenge na biso boye, omoni, soki olingi mutu ko, il faut kolinga ye na ndenge ya solo. Fally aza numero bolingo na biso ya liboso. Mobali soki oye olinga, tosombi babillet na biso, ale tokoti neti biso tozwa biso babracelet, ale osombi billet, nolandi nga partout na okilanda Fally. Soki obo na okango na makasi te. Oza wana, otikala ndako, nga na kenda. Yo oza genre ya bana basi oyo balingaka mibali oyo basambelaka te. Sikoyo soki osambeli nde epekisami okende concert ya Fally? So osambela, osambela moyen kota concert ya Fally eza te. Est-ce motuna esala mwa mobali oyo azokende ba vie de prière, oyebise ke ifa omemaki concert ya Fally? Est ce que eza na sens question oyo olingi otunanga, question ya bongo ke soki osambelaka nde ezolakisa te, ezolakisa ke okota concert ya Fally te? Question ya bongo nde yo ozoluka otunanga? Yo osambelaka te. Mambo oyo osala, oyo osalaka na Nakotaka concert te ya baFally wana, nakotaka te. Okota concert ya Fally te. Siko mambo oyo oloba, kobimisa monoko no, osalaka na internet, osambelaka? Mais oui. Boniko ken. Nga kokota so baconcert oyo bino bokotaka te, nasukisa yango na 2020 wana. Sikoyo so okota, esangi elongoli yo nini? Elongoli yo nini yango? Oyebi monde ya musique bien te. Tokontinue awa. Ngai na wapose oka baquestion. Mosala na ngai, mosala na nga, okojuge nga na eloko te, parce que nga naye kopose yo kaka baquestion ebele ebele. Namoni bana bazoderange. Attendez, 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 attendez. Namoni bana bazoderange tellement. Toye na ndako no mpe eza likolo, bana bakiti, donc tozocontinue kaka. Alors tomoni na kati ya Saint Denis, Saint Denis eza divisé par deux. Bino bozali bandeko oyo ya biso ya basi, bozolanda Fally, mais eza na bandeko na biso mosusu. Tolandaki Gloire Olangi. Gloire Olangi alobi baosalela Fally mosala makasi, mais bazali kose retrouver te, bazolia te, tandis que baninga oyo baolobela Ferre bazolia. Yo mpe ozalaka na chaîne na yo, otia chaîne YouTube na yo ya olobelaka Fally, olobelaka Fally, mais tomoni Glo Olangi azo areklamaki, alobi bato ya kote ya Ferre bazose retrouver, bino bato oyo bozoya kosalela Fally bacampagne, kuna eza kolela na kolela. Nayebi te, par rapport ya lisolo ya Glo Olangi, okoloba ndeni? Naluka video. Mpona répondre vraiment Gloria na place wana, eza juste kaka Gloria ye ndenge aza. Ok, Gloria. Ndenge ndenge aza wana, ye moko mpe alobaki ke mpo moto afutela ye d'abord billet akota Grèce, ezala Fally. Nayebi te soki olanda yango. Nayoka yo. Ba oui, Fally moto alongola ye na Congo, afutela ye Grèce ntango atoboma mwana liboso ti. Non, koloba te abomai mwana liboso. Omoni, omoni, omoni makambo bino bawarrior boosala. Soki Fally asaleli motu bolamu, afuteli motu billet, motu wana akomi neti libata na bino, motu wana akomi neti zoba na bino. Bokoma korappeler bato babolamu yango, ekóma neti singa na kingo. Gloire ayaka Poto, Fally aza grand frère na ya Bandal. Bon, tokoloba mpe Gloire Olangi ayebi Fally liboso na yo, parce que Gloire na baFally bakoli quartier moko. Donc tokende. Yango soki nayebi so yango wana, eza kaka bato baza baingrat. Eza mpe Gloire ye moko te, bamombaya ye, bademere yango. Nayebi te motima bapesa papu e bavisa oyo bademere bazwi. Gloire akoki koloba mwa siko bademere, bamombaya, bafrance stemai, bato ebele ebele bazoloba wana ke bango bazosenga droit va basala baémission, basala promotion ya papu, bazwa mbongo. Bazongisa biso bavisa na biso nano, bazongisa biso bavisa na biso avant baloba makambo baoloba wana. Baémission na bango ezotalama, bambongo bafuta bango na bayoutube na bango, na bapage na bango. So balobeli papu te, bazwa mbongo wana ekota nyonso wana eza. Est-ce boza, est-ce que bino mpena na mituna bino botiaka ke bamombaya bavivre kaka na YouTube mpo na Fally? Ba oui. Babeve bavivre mpo na Fally? Oui. Bagloria bavivre mpo na Fally? Ba oui, oyebi mpe, c'est normal. Yo mpo bande kovivre mpe mpo na Fally, yo. Sikoyo na epa Fally te. Sikoyo yebisanga, ba David Mombele baosa mpe bémission na France, balobelaka Fally te, baosa kutu banombre de vues ebele koleka bajournaliste nyonso balobelaka Fally. Est ce que bozo remarquer te ke kombo ya Fally ekomi neti blocage na vie ya bajournaliste ebele? Bajournaliste ebele, mpo bamata, mpo bachaîne na bango ekoma na visibilité ya makasi, il faut baluka délivrance ya kokabwana na Fally, mpo bachaîne na bango ezwa makambo. Mais bino bawawa bokomisa bato neti bawumbu, neti bokanga bango mpo na visa bopesa ye bango, kodénigrer bango. Bavivaka mpo na Fally, mais tomona bato oyo bavivre mpo na Fally te. Migenye malongwa na ye warrior, chaîne na ye ezomarche très bien. So atangi komba Fally te, est-ce bavues ekotaka combien? Ah mama, aza mpe ya bémission ya komba Fally mpe ekotaka te. Bémission nini yango? Soki mingi batie komba Fally na kati te, soki achrétien Fally te, etalamaka neti soki atie komba Fally. Lakisanga te mission moko oyo Mige Ngema na soki atangi komba Fally te, atie komba Papu na kati te, ekotalama. Boni ko Ken, yo mpe ozalaki na biso ti banda okoma net ba vie combien ozala na yango lisusu. Oyi faut bondima Fally afulaka, Fally apesa makambo ko papa. Obongi boyo yango lelo, moto aboya Fally aza te, bapesa biso ba visa na biso. Yango mokili eza nango kaka bongo. Fally aza na posa mutu te. Fally ye moko na guidare na ye akobeta ba conseil mokili mobimba. Bato baza bakoloba, ata mabanga ekolamuka po eloba pona Fally. 1.1 trait. Voilà elongi na ye biso yango wana. Sikoyo pona réclamation baosala Fally fa banofuta bango mbongo parce que bakozala mikala Fally te, bakosalela Fally mosala ofele te. Fally avant ayembela motu nzembo asengaka bakasha ba 100 000 $, tandis que ba Adolphe Muteba bakabelaka mpe Fally, bakabelaka ye, mais soki ekomi na compte ya mosala, Fally aobligeaka bango mbongo. Okoloba nini mpona réclamation ya baninga ndenge bazosala? Yango nayebi biso bango soki baolandanga, bazongisela biso bavisa na biso avant Fally akóma kofuta bango de 1, de 2, bapage na bango, bachaîne na bango, batika kolobela makambo ya biso ya Papu mpo Papu afuta bango. Soki bazongisa biso bavisa na biso, soki batiki koma makambo ya Papu, Papu aza na bato, ata ngai oyo na bando futa bango ata mwa 200 200 € par mois. Soki ka bakati makambo ya kolobela Papu, bakati makambo ya kolobela biso, après biso sikoyo neti ngambo na bando futa bango 200 200 €, 200 € par mois. Voilà eloko nga nalobi, barécupérer, bazongisa biso bavisa na biso. Ok, est ce que soki baréclamation ya ndeko na biso Demer alobi Fally afutaka ye te, ndeko na biso Bellevue afutaka ye chaque fin du mois, bino bawarrior bokomi neti na problème. Demer, soki problème eza ya Fally, oyaka koloba mingi te. Soki ezwi ndeko na biso Bellevue ya théâtre, oyaka kobima. Ye mpe aréclame bafutaka ye kuna na nzela. Zela natiela yo mpo oyoka. Ezala te ke nga naza inventer eloko awa. Nga natiela oyoka. Oh là là, mwana natiela oyo eza te, tocontinue kaka. Nayokaki nanga ndambu déjà, nakoki mwa partie moko. Mwana natiela eza te parce que place tozosala, connexion ezozwa te. Donc c'est ça raison oyo mwana natiela yo eza te. Nayokaki déjà mwa ndambu. Alobi boye, Bellevue azofuta ye kitoko, Fally azali maboko makasi, Fally afutaka. Le preuve ane yo mpe ozotambola tambola mpo na Fally. Bon, nayebi te, namoni changement moko te na vie na yo, namoni kaka nde tokutanaka. C'est normal, hein? Changement nini yango? Fally apesanga mokanda, olingi so apesanga nini? Mokanda ya nini? Oui, Fally moto apesanga mokanda, mokanda azanga, Fally moto apesanga. Oui, passeport rouge nazala, moto apesanga ezala Fally. Olingi apesanga esuni? Dati otambolaka tambolaka wana, bapesaka ata mbongo moko te ke na mosala osalaki bafuta yo mpo okende? Basombelanga déjà, bazwelanga hôtel. Yokana biso, hôtel, transport ofele, bracelet ya kokota concert. Olingi apesanga esuni? Na otambola awa bongo, kolia na yo, kovivre na yo, nyonso tu il faut luka yango yo moko. Nayebi biso nalukaka, nayebi biso. Écoute moi bien, naoloba boye, nalobi boye, Fally azwelanga hôtel, Fally afutela ngai billet, Fally nakotaka concert na bracelet, nafuta eloko te. Oyoki te? Oyoki te? Nafuta eloko te. Sikoyo bandeko baosalela baartiste mosusu bapromotion, bamusicien na basombela bango mituka kaka na France, place boza, basombela bango bamituka. Mwasi na yokana biso, moto asombeli ye, mwasi na ye oyo azala na Bruxelles, moto adefeli yango, azofutele na ndambu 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 ndambu. Kofi wapi? Mwasi na Bruxelles? Mwasi na Bruxelles, nayebi la fille bien, azala kutu mwasi ya bato. Bakali wapi? Kizengi kizengi wana. Nokaka mwasi yango bakali aza mpe na bebe ya bato. Aza na bebe mokie na maboko. Oui, aza na bebe mokie, azomelisa kutu mabele ebima mai. Atika mamba bakali kutu koloba te. Aza mpe mwasi, mais bakali azwi mwasi quand même. Mwasi wana azosunga ye, asombeli ba iPhone, babiloko ebele ebele ebele, ezosunga ye mpe. Eluka olobela. Non, ezosunga ye kaka ti. Oh là là, bino mpenza esukene koloba kutu te. Mutu moko te alobi awa ke o mutu un tel asombeli nga voiture, o musicien un tel. Soki Papu te, soki oza na nsima Papu nde obénéficie koleka. Sikoyo Fally aotonga bandako, aotonga baimmeuble, Fally azolakisa so bamontre ba 20 000, makambo ebele ebele, aosomba bamituka cher. Sikoyo bato azotravaille na bango oyo eza kolela liboso te, eza kolela liboso te. Tout le monde bakabwana na Fally, ezala beaucoup plus sujet ya mbongo. Bakende. Tandis que baFally balongwa epai ya Koffi Olomide, Koffi azalaki mwa maboko pete. Ozomona te, eza okangi mutu te, Ken. Tokangi mutu te, toza mpe na contrat na mutu te. Oyo amoni ekoki te, asimbika biloko ne kraki krik, ale dehors. Mosala oyo bino lelo bosala epa Fally, ozotambola partout, kokende kolanda Fally partout, eza envoûtement oyo eza basentiment personnel nde ezotambusa yo olandaka Fally partout? Soki eza envoûtement te? Eza envoûtement nini yango? Fally aza na envoûtement? Envoûtaka bato? Envoûtement nini yango? Nayebi si yo bien, c'est mon frère, aza azosala fierté ya mboka na nga. Comme naza na Europe, naza na makoki oyo ekosala ngai, kosunga ngai nakoma place ye azali na baconcert na ye. Je suis prêt à tout pour Fally. Voilà, nakosala nyonso tu mpona Fally, mpona matisa ye lisusu, mpona contribuer un plus. Place ezangi te. So oza na place ya 99 personnes, nga so na ye na esali 100 personnes à chaque mwa bato babakisaka moko moko wana, nga mpe naza. Obomi libala na yo na loyenge ti bakobotolo bana, bana na la police, kaka likolo ya makambo ya Fally. Otya vie na yo na barisque. Est ce que Fally un jour akorécompense mosala oyo ozosalela, basacrifice ozosalela? Est ce que Fally abulaka un jour, abulaka te kokomela ata merci ya pamba na oyo nyonso osalelaka ye? Est ce que Fally aza na numéro? Non, d'abord. Bien sûr, nga mpe naza nango. So mpongi nalakisi yo, moi je parle papu. Soki nalingi, soki nalingi. Bosololaka? Bien sûr. Bosololaka na ye? Bien sûr, pourquoi pas. Ndeni tomona Fally bavisibilité na Didistone, afutelaki babillet, aolande partout, ntina baAfrique. Yo olobi papa apesa yo mokanda, bosololaka na ye bien. Sikoyo oyo azosala Didistone, aotambola na ye partout, yo oza mwasi oyo elongi no ezofrappe na miso ya Fally te? Est-ce que moi, est-ce d'abord moi nakenda mpona tomber amoureuse ya Fally te. Déjà Fally na biso aza frère na nga ya makila. Papa bota papa Fally na papa bota koka papa na nga, papa moko, mama moko. Comment totombe bamoureuse na makambo wana? Mutu boye kaka na mosala osalela Fally, tozomona mpe Didistone mpe azolanda Fally, mais ya Didistone ekomi international, atambola partout. Mais nde nini bazweli yo mokanda, osuka kaka na bapays oyo ya Europe oyo tokotaka ta moto aza na mokanda te. So ekomi ya obima Europe, tozomona yo okendaka te. Est-ce mokanda wana olobaka ezaka kokosa biso? Mpo okotaki concert ya Allemagne, place moto akozwa, okotaki concert ya Suisse. Bino baya basi ya poto boza lokota. Ta passeport na nga déjà. Naokende yango partout. Union européenne. Naokende yango partout. Ken naotambola mokanda na nga partout. C'est tout. Nazala na poto. So efali aza na poto, partout naokende. Baafrike eza makambo mosusu. Bapesaka valeur ya futelo kaka babillet ya babus awa. Bavol. Babillet te, bavol te, bavol te. Oza na vol moko mataki te, mama, tozala clair te, ovandaki vol te. Yo mutu nango oyebi. Soki moto aya na catégorie ya valeur na ye, Didistone azotambola bitambo, atambola. Omati vol te. Mponi totikanga place ya Didistone? C'est la sœur de Papo, c'est tout. Pourquoi ezotikanga makambo ya Didistone? Baza bastar, baza baniveau ya likolo, numéro 1, c'est tout. Baosala makambo na bango. Didistone mpe aza numéro 1? Oui, à niveau world. Ye c'est normal akende, bino botikalaka. Eza kotikala te, eza toyebi te contrat nini esangisaki bango kuna te. Zongisa passeport na saki, tokosisa émission awa. Nabosani. Obosani mpo oza moto oraisonne vie na yo te, oza kati ya loyenge. Mabe te. Famille ezokamwa yo ke no mwana mwasi oyo aya poto, toyebi te soki abosana biso kuna ebandi. Donc tokokende na biso kaka malembe malembe, parce que omoni makambo oyo Sylvie nani? Sylvie Kabaita. Sylvie Gabarika, Gamalika, Sylvie Gamarika. Bon, mon cœur, tokende na question oyo vrai. Alexis Weti oyo azali kofinga bato ntongo, midi, pokwa, azwaka role nini pembeni ya Fally Ipupa? Eloko te, nayebi ekutu te. Oyebi ye te? Botikala ofanda te na Fally nde bosololaka, mpo ozalaka beaucoup plus nana na boduka na edi badiata, oyoka na sujet na ye te, bozosola. Nayebi na ngai te, aza ndeni? Nayebi ye te. Alexis Weti. Nayebi ye te. Yo wario oyeba Alexis Weti te? Nayebi ye te ko. Alobi bino nde bofutelaki ndako, bosalelaki cotisation. Bon, tosala ye sikoyo abanda owanga na biso ti or ke bandako bango, bango nyonso tu bato bazoloba wana. Ntango bayaki awa, mwa badeyo na biso, basengle na biso, babasket na biso, mpo biso tozwa bato ya poto akala nyonso, to ezala na ndako, topesa bango bavalise, bakenda na bango, bawarrior basangisa sangisa bato, topesa bango mbongo ya ndako ezangi mpe bobakisi baowanga na. Aidor azwi matanga, aolela, aoregretter pourquoi azalaki na bafai neti bawarrior nsima na ye. Cotisation nyonso bosalaki esalaki kaka 250 euro mpona kotindela ye na matanga. T'es sûr? Tika ya vanda kimi, eza na baproblème, pardon, tia ye nanu kote. Ah yaya, tosolola makambo oyo, tosolola makambo oyo en coulisse. Tozalaka na bato oyo toyeba nyonso oyo basalaki cotisation ekoki pas même 300 $ na niveau ya elobeli oyo Aidor alobelaka bino. En plus, papo na bino mpe asungi ye te. Ken, soki okontinue baquestion na otema na kati émission, s'il te plaît. Mais tokende na baquestion normale. Kotia makambo bapapu awa te. Nayebi biso makambo ya leader totiki, auto perdre mwasi na ye, aza déjà bien te. Totia makambo ne à part, akoma makasi apo ya opose ngai sous question na répondre yo. Merci. Otalaki fikini ya Ferre Gola? Nga biloko nini natalaka te. Noki basalaki bampiaka, abwakeli biso bambwakela, afingi ye. Soki afingi biso eza bien, soki biso toye kozongisa, esalaka mabe. Sikoyo otalaka ye te, ndeni oyebi makambo ya bambwakela? Bozwaka te ebele otonga Ferre? Vite fait, hein? Naza moto internet, vite fait omoni biloko moko ba vite fait oleki, parce que nauta kuna mpona azwa nini. Stade de France ezoya kala mingi te. Est ce que Fally otondisa stade wana? Wana papu te, numéro one. Bomona nde tobukaka de arena, omonaka ti mbalo eza nde mutu na mutu. Bo mosala totambola partout wana mpo ani mpo abenda bato baya bayoka. Ndenge osanti bino baa basi boza déjà nde bosola? Oui, tosanti biso mo toza wana déjà. Pourquoi bakomi comparer Fally na Maître Gims na poto? Bino bawarrior bokomi comparer neti boza neti bolokana, bozoloka na moi, parce que bino bawarrior bokomi neti bozoloka na misu makasi na makambo ya comparer te. Bo eh, mama nabi ya moke, yo pene ozalaka na France, ozomona te bato baocomparer Fally na Maître Gims baza neti maboma mpe ezobanda bango? Non, eza maboma te, eza juste toota baplace. Biso place tobetaki, place Gims abetaki mpe lisu le 14, yo moko ozala neti témoin. Ndenge biso Maurice Gams, Maurice Gandusti, Gandusti, Gams Maurice Gandusti. Donc awa eza bandeko balanda bo. Tokende nano comparaison. Bandeko na ngai bawarrior bakomi kocomparer Maître Gims na Fally Ipupa. Mpo ngai azalaka na poto awa, bandeko bolimbisa ngai, nazomona kocomparer Fally na Maître Gims eza neti butu na moi. Mpo Maître Gims, toyokaka miziki na ye partout na bacoin nyonso tu mondele. Fally nde oyokaka te partout? Nayokaka na nga te, sans blague, sans blague. N'importe quoi. Kasi atondisaki biso, totondisaki, abetaki le 14, atondisaki biso, totondisaki, azwi bakiti, atie pla dime baplace. Biso kiti ezalaki te, misu nde. Caméra ya communauté wana ya mindele baye, nombre bazalaki wana. Ifo Maître Gims aza très puissant. Fally eske akokozwa ata 2 % bato oyo bayaki na? Mamuni ozoloba ko, mamuni ozoloba ko, biso combien place tosali? Combien? Plus de 40 000 place. Place nini abeti? Combien, combien abeti place wana? Boniko omoni bavide ti te, lekisa yango, eloko eza te. Oh, ni mikolo kaka Fally ti, eh, Dadju azondima Fally, Gims mo azondima Fally. Na bato bafuli Fally eza kaka baDadju, baGims na bamusicien Europe nde babimisi Fally. Mais bolingi bosala sur guerre entre Fally na banzambe ya awa. Eza guerre te, eza juste tolobi ke biso tobetaki plein par rapport ya Gims, c'est ça le problème. Biso tolobi aza frère ya Papu, oui, biso mpe bawarrior tolingaka, mais toyebisi ye kaka ke aza leki. Ndenge azali likolo, sikoyo akita komi nsima Papu, parce que place oyo biso tobetaki, totondisaki, ya koki te. Aleka aloba: oui, nga nabeti 25 000 place, Fally mpo babetaki 40 000 place. So adversaire ya Fally ezalaka Ferre. C'est comme si bozoluka botroubler bato mémoire, bolongola Fally na place oyo ye fa bunda bien. Bolingi bocréer Maître Gims oyo Fally ya na Europe kutu. Abundana nani? Na Ferre kasi. Fally aza deya numéro 1 ya bato nyonso ya bamusicien, surtout baafricain. Sikoyo olingi otie so na niveau nini? Olingi otia Papu? Babundaka na Ferre bamartyr. Jamais. Lelo ti lobi niveau na se, moto ayaka Europe te, moto abetaka concert Europe te, aa na eloko te. Motu lokwa Ferre wana ndoki. Oyebi ke tala, tala, moto ayebisi nga mamba Ferre. Ya bobengaka Ferre ndoki par rapport à Anel Kabokungu, la Gauloise. Anel Kabokungu, la Gauloise. Yazaka. Aza moto afere oki te la Gauloise. Abeteli nga match nyonso tu mutakala nyonso tu ya Ferre. Wana aza moto. Mutakala na ndeni yo mwana mwasi olobi otala da mobali aboyaki yo pena avec raison. Mwana mwasi ya libala ti lelo ozo raisonner kolobela ba mutakala boye. Tango Ferre afingaki ya ba mama ya ba biso boyokaki yango te na concert. Biso nde siko toza banani tovanda tokanga kaka minoko a eloko te Ferre lelo ti aza eloko te. Ye na bamini bakisa baningi ekomi minute oyo baotanga balivre. Ye kisi na kolekisaka bato, ye kisi ni ya koliaka bato. Anelka la Gauloise, ye moto ayebisi nga. Sikoyo toremarquer système oyo bino bagauloise bosali e bawario bosali ya kosoutenaka Héritier Watanabe en police. Nani ayebisi yo? Bokomi kosoutenir Héritier Watanabe, bokomi kozwa guerre ya Héritier na Ferre neti bosombi yango. Ekomi kosala bino sentiment. Diki diki na monoko. Zela na natiela wana no nini oyo. Pourquoi bino bokotela Héritier au lieu bopekisa Héritier ati komanke kulutu na ye Ferre? Po biso toza banani mpe Héritier. Soki topekisi Héritier, biso toza banani mpe Héritier. Bozokotela Héritier, makambo yango ezokende mwa compliqué. Oh. Parce que Héritier aleki Ferre lelo ti lobi. Aolinga basala mpe mwa fierté ya mboka na biso. Héritier aleki Ferre Gola lelo ti lobi. Zela zela nayoki so eloko moko awa. Keba connexion ya biso eza eza te. OK, c'est bon, c'est bon. Héritier aleki Ferre Gola lelo ti lobi. Aolanda moi. Moi, moi. Il faut tozalaka mpe pour ye kaka ti. Héritier lelo na musique. J'arrive. Héritier lelo na musique. Non, mwana aloba parce que toa na poto bika tozalaka pembeni na bana. Na bana. Héritier Wata toloba lelo selo bino ba warrior. Soki Fally aza te lelo bozomona Héritier Wata. Da Ferre asala eloko te na musique. Eloko te. Kindoki na kindoki, botutu na botutu. Obenga moto kindoki ndeni tomona na place alie moto te ndoki aza moto ayoka nayebisa yo. Aotolia ndeko na mobali awa ti. Moyen a travailler eza bien te. Ndeko na ye nini Ferre na famille na ye matanga moko etikali okota te 2024 moni. Garçon leki na mobali akufaki azali musicien na ye kombo ne nani? Po ata okunda ye dernièrement. Makambo ebo makambo ya Gigola tokotia ya Gigola yoka nayebisa yo. Esimbi te parce que basalaki déjà la tombe ya Gigola délivrance moyen a utiliser ba chance na ye efula ye eza te. Sikoyo biso toyebisi ye boye. Kindingu aza na ba étoile ebele alia Kindingu. Alia lite ya kanda bango mibale wana soki ale bango ematisa ye lokola alingi olia mutu te. Entre bato na mibale te simba te. Bongo soki yo mpe makambo osala mpe baleo na ba Stade de France. Onga moko na osacrifier soki na sacrifier pona Fally na osacrifier, je suis prêt de tout pour Fally. Oza tout prêt ya kosacrifier bato pona Fally. Bah oui. Bo soki Fally peut-être makambo ne esenga na liste yo mpe okende, oza tout prêt ya kokende pona Fally asala plein. Bah oui, pourquoi pas. Oza tout prêt ke Fally alekisa yo pona stade ya Fally asala plein. Bah oui, malgré Fally alekisa bato te. Te batuni yo ebiso tosala oyo bato balanda biso famille na yo ezolanda yo oza si Fally alekisa na ye yo po Stade de France na ye etonda. Déjà na biso soki Fally alekisa alekisanga mais na yebi so Fally alekisaka mutu te. Fally pourquoi kozala mvute ya buzoba boye oloba soki Fally akolekisa yo alekisa yo Fally akobokola bana na yo te. Soki okufi Fally aokipe famille na yo te. Pe ozondima ouvertement ke oza prêt ya kokende mpona Fally po stade wana etonda. Yango nayebi yo soki asalaka yango alekisa yo. Natali caméra. Soki papu asala ba sacrifice tokenda de conteste te tosuka na moko nanu yango kasi nalobi te so na bibo soki alekisaka alekisaka na ndimi Jael so otaki obela avesa natindelaki ye bapasteur basambeli ye nde Jael aopema soki nalingi alekisa Jael nalingi alekisa Jael kokota kutu Jael toyebi ke Jael afanda na mboka na nga kokota kutu Jael te na buzoba makambo bino sikoyo na comprendre bino te ya mvutima boye yo na age na yo okoluka elongi ya Nzambe te ozondima na yo Fally asala nyonso mpona ozwi bomoi na yo nyonso okende opesa yango Fally. Papu engai ozonga lianga na demi na stade tondisa tondisa stade soko olianga yo na mitiki aya olianga. C'est vrai ça makambo ozoloba. Na mitiki alianga lekisa. C'est vrai ça makambo ozoloba. Quoi biso to oyebi ke makambo ozoloba tosolola ngo na maître Mbata ya Bercy mwana ekendaka correct correct. Un musicien c'est un démon. Bapesaka privilège ya maloba ozoloba boye te ndeko na ngai ya mwasi. Yoka nebisa. Musala oyo Fally asala bomonaka te bino boyebi kaka kisi. Bino tu ba effort papa asala, azotika famille na ye, azotika mwasi nde na bana, aza libanda libanda 2 mois, 3 mois, nyonso tu Fally azosala wana, bino bomona yango te, bomona kaka kisi. Mosala ezali nango. Bakoki Dakumunda, tolanda bavideo na ye, aotémoigne ndenge bakenda kosimba bakisi pa maître na bango Kofi Olomide. Atangi komba Fally na kati, atangi komba Fally na kati. Dakumuda atangi komba Fally na kati. Ntango Fally akoti baprovince kobeta po ato abenda bato, atondisa bato na 2025 na Stade de France, ntango bato bakotunda, lobi lobi après bolobi ke osambela te na vie na yo, olandaka Fally, ozozwa te, ozwa te ya kosambela te, ozwa te koluka basali ya Nzambe te. Yo, mpo na yo, olala na nkombo ya Fally, olamuka na nkombo ya Fally, bapense nyonso, baprojet ya Fally, liwa na yo Fally azwa na ye. Est ce que mutu na yo eza na ngusu ou eza envoûtement? Nde nini, ndeko na nga mwasi? Que moi je prie, tu sais bien. Je voulais juste na expliquer que biso tosala, Fally asala biloko ya bakindoki wana te. Epa na biso eza mosala. Fally, il travaille beaucoup, toi-même tu sais. Fally asimba. Osoka ke na miziki, ndoki moko boye azala na miziki, ke mosantu moko boye azorenye makasi, abuki bastade. Osoka ke mosantu erenyaka na miziki? Soki bato basimba bakisi, bapapu baza tina baniveau kolekisa bato te. Baniveau ya papu ekomi baniveau ya likolo. Papu peut-être atanga balivre na ye, mais makambo ya basacrifice na ndimi te, mpo namona te motu moko te Fally alekisa, tomona te. Banda banda bamusicien na ye ti lelo bazali, toyoki te oyo Fally ale te. Bino bozana ti lelo, Fally asali ya yo mbula kombe osali manike. Batela bana na yo bien, batela bana na yo bien, batela mobali na yo bien, batela bana na yo bien, batela mobali na yo bien. Napesi. Kisi mpe ekoma mpe bakoliela mwasi, bakoliela mwana, bakoliela ndeko. Yo oza kidiba wana, toolobaka ndenge makambo ya kisi te. Te, ngatani nakoma motu te ke aa na kisi. Bakoliela yo koko na yo, bakoliela yo mama na yo, bakoliela yo papa na yo, bakoliela yo baleki na yo. Ozo comprendre te bato oyo baokende ndenge nini wana. Nayebisi yo ndenge bamiziki ya lelo ekoma. Ok, tozokende. Olingi opesa bambote parce que bandeko oyo, ah, namoni totikali na 3 minutes seulement, totikali na 3 minutes seulement, totikali na 3 minutes. Lo nini ezanga na Fally Ipupa, bacommunicateur na ye neti bino boye? Tomoni Glo Olanga elelaki lelaki awa, baplateau ba David Mombele, babakali bazwaki ba 1000 euro, 1000 euro mpona kosalela Ferre promotion ya Paris La Défense Arena. Nani apesa 1000 euro? Te, bapesaki nga, naza na témoin. Baera nyonso bazwaki ba 1000 euro, 1000 euro. Sikoyo ndenge Gloire alelaki, bino bato bosalelaka Fally mosala na mopanzi ya France, Fally akipaka bino te, apesaka bino eloko te, malgré makelele kaka boyaka kolobaloba awa. Nayebi te, okoloba message nini? Message mpo na ngai, nasala oyo nasalaka eza te nazelaka retour moko bo papa apesanga, non. Te, okozelaka retour un jour. Non. Envoûtement un jour peut-être ekozelaka retour. Yoka, nayebisa, j'attends rien na nsima ya papu. Mpe eza nga moko te, toza ebele oyo tosala makambo na biso en privé, sa papu ayeba. Net exemple, touti baconseil awa, nabimisi mbongo na nga 5 billets, j'ai acheté pour 5. Osombi 5 billets yango combien? 5 billets mpo bato bakota. 5 billets yango combien? Ozo comprendre? 5 billets yango combien? Kaka nasombi 5 billets, napesi bato mpo bato bakota. Na il faut nayebisa papu non, soki olingi motu, il faut osala makambo mosusu. Likambo ya Gloire eza kaka aza na bamasque de vieillesse. Gloire ndenge aza nyonso to aye ezalaka mabe, place baninga. Esimba. Mais yo oza na masque de vieillesse te, mais na Kinshasa kuna oza te na projet terrain te? Nayebisa. Oza te na projet moko te? Yoka, nayebisa yo déjà. Projet na yo eza kaka Fally atie concert awa, okeli tambola tambola. Olingi nayebisa nga, na deux mapango déjà na mboka na nga. Banda na ye na poto, nasali 10 ans, mais j'ai deux parcelles, sans compter biloko ya mike mike oyo tozosomba, bango ya mike mike. Baparcelle yango na veni? Ozo comprendre? Na commune nini? Yoka, nayebisa yo, naza na lopango na ngai, nasomba 250 000 na Epolo numéro 4. Bokende botuna. Na Epolo numéro 4, bagolo bakende koluka yango. Avenue Epolo numéro 4. Naza na lopango na ngai, nasomba, eza na Kingabwa. Na mai ya Kingabwa? Non, eza na Kingabwa te, eza na Kingabwa, mais na centre ville, na ville, na eloko moko ya ville to ezalaka na avenue Bolobo numéro 36. Ndako na yo? Bakende lopangu na nga. Ndako na yo? Nasombi bagrande sœur na nga lopangu moko ya 10 000, 10 000, 10 000 na Bibwa. Moi, c'est mon cœur. Eh? Ntina avandi bo na amire na pikama. Eza juste tozosalaka biloko. Donc osomaki déjà mapangu na yo, sikoyo oyo nyonso osala sur Fally etikali badistraction. Badistraction ya pamba tozosala yango, eza te ke nazela omoi mpa Fally, non. Bino toyebani te. So omoni moto, ozomona moto, bato bayaka koganga parce bato bayaka koluka biloko na nsima Fally. Kasi bato oyo basombaka mapangu nde famille ebwakelaka bango bamvutima boye po okufa, batikala koreni na mapangu na yo. Nga na bali na 17 ans, nasali divorce en 2021. Combien des années? Nalobi boye, bafamille ebele ezalaka, ndeko na biso asombi mapangu, toza na posa akende mbeka te epai na maboko ya motu mpo totikala kozwaka bambongo ya balocataire na ye. Ozomona te ke makambo osala na bamapango ozoloba ezocorrespondre? Biso na papu tiliwa, nga na papu Ken, oyebi, tiliwa ntina mobange na, parce que là j'ai déjà 42 ans. Tobanda biso na 2020 ti lelo, hein, ozo comprendre? Ti na okomisa 50 ans, nga na papu kabwe. Nsima nsima tozelaka. Okobala na yo te? Okite biso nabala depuis na age ya 17 ans. Te, nanga Jimi Bela azoluka bino basi ya bapoto ya makasi. Moi, j'aime pas les mille mille, bato bazala bobo, non. Jimi Bela azoluka yo makasi. Oyebi mobali nanga nazala. Jimi Bela alandaki kaka foto na nga na yo, abikeni na mposa kosimba bapamplemousse, abi yo oleki Karine na pamplemousse. Venanga te, semblaki ave na Jimi Bela amona foto tokangi na babi bapamplemousse, mwana wana eleki ya Karine Mokonzi. Nde nakabwai na Karine, nakoki kozwa ye te na fina ngabi mpe nanga Jimi wana eza makambo mpena ozotuna. Ngai petit na nga Max, napesi yo mbote, oyebi. Ozalaka mpe très fier na mabele yango, yo moko osalisa yango bongo. Nasalisa mabele nanga te, mabele na Nzambe apesanga yango oyo. Ça, c'est pour mon homme à moi, c'est pour lui. Efandaka boye, soki otie soutien. C'est pour lui. Soki olongola soutien. Nalongola soutien, mona. Bongo nga naosala émission mpona koteya bato d'église ou bien émission oyo eza ya bato ya soif? Etali ngai te. Soki olongola, etali ngai te. Olongola te mpo ebimaki keni nde moto afreinaki ye. Soki eza ya mabe, okolongola te. Soki eza ya mabe, olongola te. Donc nga nazalaki na yo, oza moto akala te. Bato nde baolanda, baoposa moto akala libela yango. Après yo, non, nga komona me moto aolanda biso. Nga napesi. Nabi moto azolanda biso amoni mposa moto akala libela yango eza polele. Nga na komona me oyo azolanda biso amoni yango te. Etali bango, etali nga te. Mabele ngo eza mpona mobali nanga moko. Ochanger Voilà. la vie. Oui, je peux pas faire ça, c'est pour mon homme à moi. Yo na blo olangi bozalaka so ekomi likambo ya nzoto, bochangeaka avis. Ken, yo oyebi nga na Soki ezalaki Jael Liso, alingaka kata nyonso. Ken. Mais oui, nazoyebisa yo. Omonaka neti na baje. Soki ezalaki Jael Liso, alingaki akata nyonso ntina se. Jael Liso alingaki akata. Omona nzoto na nga na nduta te, na na eloko moko te, makolo na nga ngulu. Eloko nini elakisi yo ozala na nduta te? Tala kasi te, tala. Eloko nini elakisaka yo oza na nduta? Eloko nini ezolakisa yo oyebi nga? Yo kende oza na nduta ndenge omonaka nga, oyebi nga, nzoto na nga eza mpona mobali na nga, eza mpona bato yo ozoloba te. Aba eza makambo ya mobali na nga te, aza te téléspectateur aza na posa opesa ye soif, baza bato ya masumu. Oh, nga azoyebisa émission na ya kipasteur. Napesi pasteur na nga Junior Bolongwa na États-Unis mbote. Napesi grande sœur na nga mama Edi Yanga na Allemagne mbote. Napesi petite sœur na ngai mbote, j'ai oublié vite fait. Napesi petite sœur na ngai Celia mbote. Napesi mama leki Dorcas mbote. Napesi bato nyonso tu mbote. Napesi mwana na nga mwasi. Yango fa ozobosana. Eh, babita yango fort. Napesi ye mbote. Napesi Mignon Abraham. Lisolo esila nango. Napesi babita yango fort. Te, relation bozala nango na babita yango fort, bozala solola très bien. Erakuti osola na boloke, toyoka ecréa mo bacompréhension yango na bi boye, otika kosolola na bango bien, relation econtinue. Non, nasolola na motu nyonso tu. Bongo boloke sikoyo, bozala nde na problème nini? Tango Fort. Nakutu na numéro ya boloke te, nazala nango. Azaka na oyo ya Tango Fort? Oui, tosolana na Tango ti lelo. Akomelako chaque jour? Non, pas chaque jour, hein. Mais azali juste ami, hein. Eza te na makambo ya bolingo na se te, non, c'est mon frère. Ye nde azotambusa yo te, olandaka? Non, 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 non. Tango Fort aza na mwasi nde azalaka na Na Allemagne. Moyen totya kutu te, azalaka mwasi na Na Suisse. Wana aza olobi wana aza frère na ngai. Tango Fort aza, tozali eloko moko te. Napesi Mignon Abraham mbote. Napesi président Ping Koko Ping Pong. Koko Ping Pong, napesi ye mpe bambote ebele. Napesi yo mbote, napesi petite mwana na nga Anel Kabokungula Gauloise. Bisous Renate. Pablo. Ok. Merci sœur Pauline Lumumba RDC Monde. Merci sœur na ngai Pauline Lumumba RDC Monde. Vie na ngai Louison Mbata na Cape Town. Napesi mbote pa bandeko nyonso tu balandi biso. Donc nayaki ozwa kaka bandeko na ngai, sœur na biso azotambola trop, nakomi okele na mawa bitambola tambolo. Fally akende obeta boye akei, Fally akende boye akei, nayebi te bana na ye. Un jour boyoka kaka la police azwi ye, bana bakei likolo ya makambo ya Fally. Est ce que kozala envoûtement ya bien ou envoûtement ya mabe? Mwana mwasi aza conscient te na makambo azosala, kolandaka Fally mabele nyonso polele boye ezosala bien te. Yango nayaki kozwa ye émission to napesi kaka mwa quelques conseils. Merci beaucoup. Est ce que okoki continuer sur mwa mbote ti? Oui. Napesi garçon kozala ndenge na Shindikana maneno. Shindikana maneno Amis. Shindikana, napesi mpe na Joël Salambi, Joël Salambi, Gilet Botalatala, Junior Botalatala, Gilet Botalatala, les blancs de Bruxelles, gaz na gaz. Nakomaki naza na Bruxelles, mais oza posa mona Gilet Botalatala. Bah oui, nakomaki. Ouais, adaya lobi nga mona obenge lobi. Madame, ça va? Olingi oleka? Yaka, yaka, yaka opesa kaka bambote. Mwa mwasi oyo aza kitoko, zela zela, yaka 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 nanu, yaka yaka. Aza warrior. Telema na, ya fanda. En tout cas, nalingaka bana basi ere bayaka boye, esalaka nga bien. Ça va? Obimi neti mwana moke moko boye, maquillage yango elio te ebele. Yo nde ozobala lelo bien, oyeka invité? Non, c'est ma grande sœur moto abala. Grande sœur na yo. Olati makasi, hein? Ya ba Warriors, toujours. Okotelema te? Toujours. Telema. Toujours. Telema, baluka boye. Olati makasi boye. Warrior. Olati nini na se ya bogo? Kolo kaka te. Kola nde nini oyo? Tokendaka ngo kaka boye. Ah. Warrior mabe azalaka te. Da bino bino oyebi eloko, fanda na yo, fanda mwa moke. Oyo telefone nani? Sikoyo ba olati oyo, yango ba reproche Fally alati nini ya bana basi, yango oyo mpe olati ti? Ya solo solo. Yo fanda na Bruxelles? Ah. Ah, merci beaucoup. Alors, Papu na bino azobeta. Papu toujours. Gloria Sibatala mwana Manyanga. Gloria Sibatala mwana Manyanga nde Papu azobeta clôturer. Sikoyo ndenge balobi bino boboyi bacompare bino na Maître Gims. Yo koloba nini? Est-ce que Maître Gims bakoki compare na Fally lelo, po toyebi Maître Gims aza likolo makasi? Bon, Eh, micro. Un micro. C'est ça, un micro. En vrai dire quoi? Maître Gims moko ayebi kendaki lelo te. Fally aleki ye. Apesaka Fally mpena balosako. Fally aleki ye. Aleki ye. Est ce que nakoluka tosala émission mobimba pena? Oui. Po lelo toye makambo ya cérémonie ya libala, peut-être tokosola jour mosusu émission mobimba. Pesa bambote na bato balandi biso. En tout cas, bambote ebele. Nayebi ke bana Bruxelles bayebi nga la baronne. La baronne? Mama bana combien? Mama mwana moko te. Obota te? Nga naboti te. Obali mpe te? Bongo ozolalisa yanga misu maka. Bino bana Belgique bana basoif ya makasi. Zela, tala ngai lisusu. Natalaka. Oyebi ndenge aza boye neti neti. Otalaka boye. Otalaka kaka boye. Oza bien. Merci. Merci beaucoup. Alors, moi bambote mibale misato. Na ngai, Gauthier Kafuti Kianga. Oza na chéri? Na chéri ko. Ah. Bon, chéri yango azobala o te, babomisi yo bondeni. Ah. Toujours. Ah, famille mariée, hein, famille mariée. Merci. Merci beaucoup. Aujourd'hui, ce que ça ma sœur moto akei. Ok. Ambote ebele chéri na. Da yo za mwana ya père kolo long place to sa émission. Eh, papa Alpha. Oza pa mwana papa Alpha? Ya mibale. Ah. Ah, papa Alpha osilika so atali émission. Papa Alpha olike naluli mwana na yo, ok, abala na ye déjà. Merci beaucoup. Merci. Nga na masa, nga naza pe petit père na bino. Merci beaucoup. Mais il faut tosala émission, toluka jour. Merci beaucoup. Eh, pardon. Moke yo memisanga.